Na Bandal, na Bandal naye kotambola, na Bandal, na Bandal kaka boye, mamoni atamboli, ndenge atambola Wana ezozala et dans l'entretemps mpona sikoyo toza na focalise na moto osala biso poulet mayo, biso poulet mayo apona abeti. Oui, maman. Bien, maman. Oui, maman. RDC. Tala Rambo. Bien, maman. Abandakala, ça fait déjà bah, 6 ans. 6 ans. Bon, nakoti en classe, mais eza mayele. Abandaka liboso na ngambo epa vie na biso mo boye, et puis mayele ka kotala ti biso mo leo tosaleli oyo biso nde mpe tokanga leo na finale so moli ya problème fois na banda Lubumbashi. Donc nde tosala ya problème. Makanisa poulet mayo eyaki mpo liboso kala awa tobanda olia poulet sa mayo. Olambi poulet, bazwi mayonnaise, batie mopanzi. Ti tobi te, tosomba poulet mo, tobi tomeka nano biso mo kosala, tomélange poulet na baépice na mayo, to ambale, totala nano ndenge ebi. Nde mpe tomekaka biso mo, tomeki, et puis bato bafanda na terrasse, tosalaka non, tosalaka mwa sei moko boye nde esalaka mpe na lelo nde etikala ti lelo ekoma baEurope, Angola, Angola, donc baoliaka poulet mayo. Yango wana déjà bashikito. Bashikito, pourquoi bolataka bagants te soki osala bolataka bagants te? Bon, batatu bande kolata etwaka so tokosala mo ndeti basamani, tosukoli maboko na biso, après tosali so tosisi, tosokoli su maboko, tosalaka bongo. Mpona moni edoraki déjà otya wana na moto edo ndenge inspiration osalelaka. Bon, tosalaka soki eza ndeti na classe, ozofungoli soso, toassaisonne na onja, pakoli onja, akotie na grillage kuna na tourno onja tomate, oyo ya tomate pakoli yango soso nde eza glace, akotie na grillage, grillage mwa ndambo kitika ya mai, après nde tozwaka so kili aye ozwango kuna mobimba, komotionne, koassaisonne, kobwaki soki ekauki. Soki ekauki nde yango tobima awa na mesa, totie baépice, mayonnaise, tomélange. Oyebi ke nde eza awa. DRM. Kuna misala na kotuka. Ngai memema kolema naliaki yango. Sikoyo mwasi ya moto ya pembeni na ngai abinanga o te, yango noliaki, okuti yango te, toyika place na ngai na Bandal awa. Lubumbashi, Lubumbashi, Bandel. Nalakende kozwa ye wana oyo ayi mpe oyo apesanga. Alobi baza na système, tosala poulet normal, batie baépice, batie mayonnaise, wana poulet. Et puis modèle mosusu bazosala poulet mayo na champignon. Yango nayebisaki na bi lokwa bitu mibale, asala moko asali moko, asali normal moko, asali na champignon, toloko. Malamu, okosepela, et puis okomema sango tekosika te boye. Tokata po assaisonne bien, eza vinaigre. Omoni. Na service ya terre bato tosala na bango so bazwi mayele bakende chance ya bango esimba te. Tala moto ezaka ya moto ati oforce ndenge nini esimba. Akanisa lokola aza na yo, lokola azosala na yo, bato baoyeba yaka sokoyebika asalaka na ye, nzoka te ekuta moko te ekangeli ekeseni. Ata ake osala mwa pe bazalaka kokola te mpe koma ndako. Topesa badimension ya Paris, poulet mayo yango oyo chez Maapoto mosusu. Yango tosali depuis so tosalaka oyo eza oignon, oyo eza piment, oyo eza tomate, oyo eza ndembi, oyo eza cube magie simple, et puis mayonnaise fd mayonnaise tosala fd. Makambo te, nga na mai na nga malamu. Na mai na abeta nani bato masolo oyo bakenda kutu balinga te. Biso tozali même o service feti, donc babengaka biso, tosali mosala na biso, tokemi mosala na bino, tosilani, biso tosali nyonso, même na ndako, donc tosali bosala na biso na batono. Eza na eloko ya to eza bien. Oh. Bongo. Oyo noir, papa la sana oyo noir. Oyo. Ah ba 1000 francs, eza 500 ya moke o 500 ya 500 ya 500. Ba 500 500 500 500 500. Papa ngala za oyo na 500. Mona ndeni. O 500. Opesanga na 1000 francs. Yo yoki nga na uti Londres. Naza Londres. Papa na aza na mopanzi nango mpe wana. Eh, natala. Oyo ya champignon, champignon yango totya sikoyo boye, fo twa moso nango, après totye bepice nyonso nde totyaka kabolaki mabe. Okaboli yango ya champignon na ya mayo. Na mayo simple. Oyo totye oignon na biso. Kotya ndembo, kotya piment, kotya poivron na biso. Azwa kwanga sebeli kwanga Pe bozele yo na ye. Bakendaka boye. Chele chele zwa chasse tira kwanga na chasse. Ouais, chasse. Kepesa chasse. Kwanga eza nango awa, tosomba kwanga. Bakendaka boye, ekende bwa libela. Sandoki balinga bakende te. Tala yo na nde mbangu pesa Bakendaka boye. Wana huile, hein? Commence. Simple. Bato marinade yango te. So apesanga mibale nasaleli yango. Bakwanga na bango ezalaki. Otikela wana. Longola pula na moto. Voilà, ce qu'on peut expliquer. Oyo tozosala poulet ya champignon, tozomosunela nde tomosunela liboso, après otokanga kati ya tomate. Na oyo ya champignon botya mpe mayonnaise. Tya mayo. Ok. Bien. Soki otela no jour. Otela no jour. Oyo tomate, hein? Champignon na biso yango. Tofunta yango mpona mai ekota ya poulet. So wana otie boîte mobimba awa. Boîte mobimba totie awa. Boîte yango sikoyo etekama moko bon combien? Boîte moko etekama ya 3000 francs. Ah. Ok. Mélanger. Sikoyo tomélange sikoyo poulet na biso na champignon, obelisa poulet makasi. Bye. Bye. Ajala biso nyakuta ta ya 5 ya 1000 francs. Mameliane, ozomona mameliane, papa Nitwe, mameliane abi biloko alia na kili ya kala na baekole primaire, biso biso toleka na etape akutani na nyaku, tala ya Renata. Ezafa tondisaka mpe bien. Jambo koseka makambo na biso. Ateka yango kaka ya 4. Combien? 700. Bokomata biso eza te. Papa tamata biso. Bakende sango na biso bien poto na poto ndenge. Bakisa matabisi. Batie 11. Tie 11 wana. Onyaka matabisi. Ok, bien. Alors, maman Eliane Nitou, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, mama Nitu, la providence. Na ba fête na biso nyonso tout. Totungisa mosusu te. Abongiseli yo fête no mpena bato na baye ekomi lokola VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka VIP. Maman Eliane Nitou met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya ba matériel, location ba voiture, oyo ba CD, ba cassette, ye moko alukela no pa leader production azoki bino très bien. Donc na yo moto olingi obala, na yo moto osi obalaki olingi osala anniversaire ya libala na yo, une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18 olingi osala anniversaire na yo, Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no pasteur sika premier anniversaire église, mama Nito azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. mélange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes. Bato kolingaka ebisa ekoma la maison esosolokaka bino bino mo boyebi boyebisaka mama Elia soko otambola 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 azalaka kwa yaka na kwanga boye natala. Lakisa na biso na kolia kwanga mabe te, pardon, mpona kwanga bien. Voilà, na kotambola tambola nakutana mwa baplainte ebele oyo bamama mingi. Boyebi ke ngai nakoma moto ya baassociation, naza na bamama nasukaka na bango, naza na bapapa na mwa bato mingi nasukaka na bango. Bayebisinga mwa eloko oyo balobi ya kosalisa baboti, eloko baboti baza kokela motema mpasi mingi. Ndenge tozalaka boye, toza bato ya bafamille ya bapasi biso nyonso, nakoluka vie po toyede baparent na biso. Bato mingi mingi oyo bakenda babi mpona koyede baparent, baparent. Oh, Bible ebi na biso: "Honore ton père et ta mère, c'est ainsi que tu vivras longtemps." Mais sikoyo mpasi moko ezali ke mwa baparent mingi bayebisi ngai: "Mama, totalaka na Facebook." Oyebi Facebook ko, mama na yabi, mama, soki otali na Facebook te, na Facebook, Facebook te. Abi mama wana mpenza na oloba koma bako mpenza ya quartier nanga, mpenza ya bamama quartier na biso, bapesinga barapport. Babi: "Mama, soki otali na Facebook, ndeko na mwasi tomonaka na Facebook kaka kolata, kolata, komela. Me tala mama, talanga toilette, banda kenda poto, toilette kaka yango. Banda kenda poto, asaki eloko moko te." Yango wana nabi ke non, nameka koréveiller bino mémoire, po baparent bamona mpasi soki otali kaka mwana oyo ndenge aza boye. Et puis bato ndenge wana mingi eza bato baparent, papa ateki lopango, mama ateki lopango, mama alamba akwanga, mama ateki mo basuper na ye mpo osala nini? Mpo okende classe, po mpe asala effort okende poto. Papa, ebonga combien? Ma chérie, tu me mets dans eh voilà. Ete kaka ke non kaka ke kaka asika na biloko ko. Nalingi yango me na mbongo te, mamedia sokolanga ebelanga 20 dollars te, kule bayo te. Olanda 20 dollars wana neni naa na posa. Nazali na posa ya nini, ya nzete ya fufu, na posa nzete ya fufu na batuta mabaya, po mingi nyonso na babatonga mameli ya tuta mabaya nakokokesa ndo. Gambela, aka na gambela. Ok, boyebaki oza télé réalité ya bwana kati ya télé réalité. Mama ateki lopango, papa ateki lopango, mama ateki basuper, papa ateki bapantalon, bacostume, atindi na poto. Oki esalisa ko kosalisa mponi bosalisa baparent te. Bandeko na ngai, kosalisa baparent. Baparent mingi bazolela. Mama mosusu omona liputa enzulu, okenda mama, mama ndoki, po mama otambolaka na mwa liputa ti abota yo kindoki yango emonanaki te. Bato ya baeglise boza kobebisa bavie ya basi oka o lokola ozobota te, mama ya bino ndo lokola ozobota te, ndeko na bino ndo lokola ozobota. Me mama ngo ya ndoki wana, mpona nini ntango akota ozali na kati ya libumu na ye 9 mois, aliaki yo te? Mama ngo oliaka ntango po mokolo. Bandeko, to réfléchir, hein. Bible elobi na biso: "Honore ton père et ta mère, c'est ainsi que tu vivras longtemps." Soki oza kohonorer baparent te, omona moto mama orespectaka te, papa orespecta te, soki orespecte Nzambe, Nzambe omonaki. Baparent nde oyo baza liboso, bango nde banzambe. Mama, soki oyo respecte baparent te, ozo respecte Nzambe. Tomona baparent na biso. Nga na koma nazwi baplainte. Nga na mwana Mbinza Belfort na Prince Alado. Yo oyo oyebi ke banda okenda poto, osungaka mama te, osungaka papa te, osungaka famille te. Soki otali video oyo, mitala bien: est ce que banda okenda toilette obongisa? Mitala bien: est ce que mama na tata mwa super? Mitala bien, papa na tata mwa costume? Mais na Facebook, yo nde moto ya liboso. Bilamba nyonso ekobima eza ya yo, saki nyonso eza ya yo, chaussure nyonso eza ya yo, Facebook eza ya yo na yo. Oyeba bafacebook wana aya mpe batalaka yango, kasi batalaka te. Eya moto akasi atali na Facebook kuna, amoni ayelakisa mama ya bino. Me mama motema pasi, mama azolo me ndenge nimona kosunga ngai te, mama. Yango ezokotisa mpe kindoki, ocomprendre? Yango ozomona mpe omoni mama mosusu kobongo mpenza apréférer alia ne yo ya mosusu mpe kindoki mosusu mpe akomi kolaka mabe. Soki eza ya solo, soki mama ngo mpe aza na misala mabe, alie yo. Mosusu mpe akozala misala ne mabe, eza juste po abatela yo. Ocomprendre? Donc c'est un peu ça. Mais en tout cas bandeko yango ya poto kaka nde olobi kaka nde ozosisa bango mameli ya bakisa baparent, parce que avec tout ce qui se passe na monde oyo, na poto na Kinshasa, toza na vie moko te. Oui, oloba vie eza mpasi na poto, mais quand même vie sociale na poto eza bien par rapport à Kinshasa. Bosunga baparent, bosunga baparent, bosunga. Eloko na kotelemela mingi, na koloba mingimingi na biso bana basi, ndenge nini basi mosusu soki ozwi yo tie na ndako, malheur ebandi. Okomona moto azalaki célibataire, azwi ete baparent na ye afuta mo classe ya ndeko ne mo classe ya leki te. Ntango akomi na mwasi, mwasi akomi na robinet e bamama, babelle famille bazalaka miette. Bino nde bozalaka lakisa na kwa oya tele réalité. Mais yo na Kinshasa ebele akwanga kitoko eza vraiment yo kaka soki kokata nde oyebi kwanga bien matali eza mpe pembe mpenza mpenza te. Mais oyo eza nango. Kwanga bangala, kwanga bangala oyo edenda bongo na bandal yango, soki bandal kwanga ya te, otinga na botama na bandal, na botama na soloko. Yo nde telemani oyo ozelaka ngai, ezala mosala. Zela ye mwana bani. Ah, papa. Kosomba wana memako bai nazalaka eza te, possibilité ezalaki eza te, wana kende bango eza te, eza basunga oko tokekeke wanga oyo ya nini ya bangala edendabe wana oyebi te yokoni omuta banduka. Kwanga Mungu ele. Olobi kwanga te te. Kwanga Mungu ele. Wana na wa bandeko wana mpenza bakonga mosala ya pembe te, kosala mingi wana ya mingi wana wana bozwana na soki ya bateke mpona ye. Nazali deside na kwanga bangala wana ebendaka pourquoi? Wana kozwa ngo oyo bamama na basalaka wana. Na Kinshasa mama wana kwanga mafi ya kwanga euta nsele yango. Omoni toza na nécropole, omoni bakongo na nécropole. Pembe lokwa propre te. Yango wana bato bandeko mingimingi nga nazolela biso basi. Oyo mwasi mosusu okuta mobali ntango azalaki ye moko, petite vie na ye moko, ayebi kotika chaque fois moko sokola epa mama na bango, ayebi kosuka koyoka kolia. Mais omona mwasi mosusu, omona mwasi mosusu soki babali ye, kamata osali nini, olisi mobali azali okota na wana, eza mabe. Bamama, eza mabe. Bandeko na biso ya basi wana, azosolola na bino Jérôme, zala concentré na osolola na bino. Bandeko na biso ya basi, botika kobloquer. So okuta mobali asungaka libota na ye, yo bandi kobloquer, eza malamu te, eza mabe, okozwa bénédiction te. Parce que mobali wana, ntango azalaki nanu ye moko, ayebi kosomba mama bango mwa super, ayebi kosomba mama bango mwa hollandais, ayebi kosomba mwa mama bango mwa seki ya kokwalia. Yo soko biso basi petokaka te. Mabe makasi, mabe neti na kooloba ngai moko naza na exemple oyo ngai nakopesa vraiment, oyo eza ke nga mona témoignage oyo na vivaka nga na vie na ngai. Petit frère na ngai propre akenda poto, mais ye azalaki soko oleleli ye kaka oleki yo. En tout cas aoyebi soki grande sœur nayoki, mais nakosala. Soki alobi akosala wana une semaine, c'est beaucoup. Monaka abengi leka bokende boye, mbongo moko boye natindeli boye. Mais mwasi azalaki, mwasi wana mpe biso bato ponelaka ye. Mwasi yango azalaki lere azalaki hypocrite. Mais ntango akei poto, tomoni mwasi ye abongi na ye. Ntango akei poto, po abotaki ya partir ya awa, ntango balingani, ayotika na zemi, akei na ye siko kuna na baboti mwana mibale. Soki obandi obenga kaka petit frère na yo, ye moto ayamba po ntango akoyamba wana ya malongo eza nango kaka te. Ye te siko azolelalela kaka po tozala misala moko boye, tozosala misala mo banda babanda esilaka te. Yango siko totala bo tobwakisa mpe bango, totika bango na position na bango, basala foyer na bango. Mais sikoyo kovanda boye, petit frère azobenga, tobengaka nga lisusu te po ani. Mais tobengaka, tozwaka mwasi, mwasi oyo tobengi ye d'après ye akanisaka nde mosusu otuna basante te, ezaka kosenga mbongo, abandi ya kolelalela biso. Yango tomoni ke bakovanda sikoyo ezolakisa nini na famille ya mobali? Ezolakisa ke yo ozotala kaka famille na yo, sikoyo famille ya mobali elemi ndenge tobala na bongo. Eza mpona bafamille mibale, eza réciproque. Lokola ndeko na biso mobali azosala kote ya bino, yo mpe sala kote ya mobali. Me toregretaka nango, eza mpasi. Ekozala ke mama ndenge oboti bana na yo vraiment kuna poto, ozolanda biso, oboti mwana na yo vraiment 9, mwana mobi bacaprice azeli ti mwana kokolisi ye bamaladi banini, akoli, otangisi ye ti akei poto wana le mosusu mpe na propre fort na bango moko balobi donc toteki mpenza lopango na yo, kende. Mais sikoyo ntango okomi kuna, vraiment mwana kaka oyo yo boti wana bandi kodofingo ndoki, adofingo ndoki na mpasi oyo nyonso omoni. Mama, tala degré, tala niveau, omonela te. Donc nyonso wana bamalédiction kaka. Yango nazalaki na mpona yebisa réalité, nazopesaka exemple ya mama avandi, eza mpona koflatter te. Mama avandi, atala bokilo azobela, banda azalaki maladi, ye moko oketike na hôpital, esalamaka te. Poto akiti Kinshasa, amemi bokilo na hôpital. Bokilo na hôpital titititi, lelo oyo azwi basoin approprié, mbongo ezalaki, papa azalaki na bokilo, mais ye ayeba. Mobali atikali na ye, mais ye aye. Esalamaka mingi te to babénédiction. Soki moto ndenge wana so azopamba, moloba nini? Asimbiki. C'est ça. Te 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 te, ezaka babénédiction, ye azokoarrache, oarrache babénédiction. Ntango ozomona kote mosusu okebo eza bloqué, mais tala, zongisa, zongisa, tala rétroviseur. Est ce que ndenge obandaki, ndenge wana ozosalela, continue malamu. Mpe soki baso osala malamu, kotika te kosala malamu, salaka malamu, Nzambe nde moto akofuta ye. Nakanisi boyoki bandeko ndenge tolobi na bakisi awa na mama Natali. Bandeko na nga basi, emo tozalaka bafamille ya pasi nde toza, toza bafamille ya pasi. Okuta mobali moko azalaki ye moko asunga mwa libota nde mama yo bando oya, bando okota libala wana, mama alata suma elamba mama na ye te, mwa 20 dollar vi na toza kosa bino te. Na Kongo pasi eza, na Kongo pasi po eza ya makasi, moto akosa bino te. Biso lokola toyaka, tokenda yo, tokomona kevi eza normal na Kongo. Bato balifaka a basantaka mpenza difficulté ya makasi na Kongo. Ntango oza na baparent na Kongo, okosa te balia, il faut balia. Soki olesi baparent na yo te, moko bakufa, yo oliesa nani? Esala mpe esengo. Mama avandi, mwa lelo mwa super ye, mwa lobi mwa Saint-Esprit mpo nayesa mpe ke kobota elengi mponi kosalisa baparent te. Salisa baparent na yo, salisa baparent mobali. Donc soki opesi papa ya mama, apesa mpe papa mama mobali, mobali apesaka bilenga ngelingeli. Yaya, yo linga mobali na ya bilenga ngelingeli, osalisa baparent na ye. Soki omoni ndako mobali akipa baparent te, tala biso basi toa mabe. Mwasi nde aza première conseillère mobali. Mibali mosusu bana natinda atuni nani nainga tika akotika, akotika na yo te, mabe makasi bape bafaible omonaka ndenge opesaka mama, opesa mpe mama te. Merci, c'est gentil, pasteur. Wana numéro na bino te, naza enregistrant. Wana bosolaki naa na nzela boye, nazosala biso nanga na balabala te, naye kolemba kolemba yo bozalaki na kamera meno na lingala facile. D'accord, nakopesa yo yango bosolola. Ok, omoni te elema na ngai na moto asali yango deja, omoni yango te. Oui, si, asali deja. Merci, merci beaucoup. Et voilà. Bon. Le maillot. Kwata. Le maillot yango na désinfecté. Mpona pesa na bato kanda. Wana sikoyo nyonso tika ezoderange yo te, bato na nyonso tika okebo, nyonso tika ezoderange yo te. Ya pela moto ya bapolémique oyo na waya champignon, waya champignon, mai eza wana. Etali bango bana basisanga ye babeli ya mitu. Kinshasa e Kinshasa makambo ambiance mama na ye basali yango mayo normal meme mayo normal. Différence eza ya mais eza ya mesa mosuka maboko. Différence eza ya champignon. Nalala po Satana asakana na vie na nga mwana Nzambe sia. Bafamille biso mpe na moto nyonso totali problème oyo bamama bakoma matembele. Naeza basota bastori na ye na soki Mama, filme yake na Facebook. Opesaka image elekaka inaperçu te.